Abonnez-vous, Congo Esengo TV. Lisapi oyo yaya siko tuba ko siko nini ka kota osabone toi osabone siko sentir Congo Esengo TV. So osabone to toka katuka mbali. Congo Esengo naleli yo. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso ya Congo Esengo Télévision, Congo Esengo officiel ezalaka biso partout bozolanda biso. Mbote, mbote na bino nyonso tu. Ya biso ezalaka esengo so tokoti na bandako na bino, na ba telefone na bino, na ba tablette na bino, na ba ordinateur portable, ordinateur fixe, justement mpona kozwa bino mwa ntango moke botala Congo Esengo Télévision. Alors mosala na biso ezalaka kosepelisa bino, komemela bino basango ya malamu. Tozalaki na Basiliko la fois passée, tozwi ba message ebele ebele, bandeko babengi biso partout dans le monde, réclamaki ya zonga. On a fait de notre mieux pour l'avoir encore aujourd'hui. Tokozala né dans quelques minutes. Le temps pour moi de remercier bandeko nyonso bazo soutenir biso de près ou de loin. Mbote mingi, merci mingi pe lokola na Doris Fimpa, First Lady, merci à mingi, merci à Clovis Fimpa, le premier British. Salutations à toi avec beaucoup de respect. Bonjour nanga lisusu mingi mingi na Annie Chintu, Annie Chintu. Motema ya bienvenue Mangwata, Annie Chintu, excellence première ministre. Salutations à toi na Londres wana na pesi Akilas Lukombo mbote ebele bana nyonso à Londres boza ebele. Bienvenue Mangwata nzoto ezanga mbindo. Donc mbote ba place bozali. Voilà. Tobeta lisolo ya bana oke, hein, tobeta lisolo ya bana oke mingi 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 et puis toya sikoyo kobeta pe lisolo ya carrière ya Basiliko parce que ye nde aza descendant, alobi aza descendant valable ya papa Lutumba. Basiliko, bonjour et bienvenue. Bonjour Jancy Mpoyi. Bon. Nazala nso naye na Congo esengo, toujours esengo po makambo ezali ezaka makambo ya esengo. Vraiment. Bonne santé. Ouais, santé très bien par la grâce de Dieu. Tozobunda yo ebika Congo eza biso tout. Donc santé normale. Voilà. Alors actualité za mingi mingi, tokobeta lelo masolo ya bana oke. Moi histoire pe esalaka bien parce que bato balobaka lelo ba comprendre que histoire ba change yango te. Nga na kobanda mingi vraiment tobandela place ya scission to division, ntango Franco akufi ti ekokoma bana oke po esala mwa bato bien. Donc esalamaki nde mpo nayebi ke à l'époque Franco abandaki kobela. Donc Franco azobela, orchestre etikalaki na maboko nani, ezalaki géré comment? Normalement bamasolo wana biso mpenza tozalaka te, mais lokola tozalaka na kondo Lutumba, kondo Pepe Ndombe, sadi ndenge balobaki ke histoire na nzembo moko asuka ota osalaka bato bavandi na bibliothèque baza na histoire, il faut otunaka bango baquestion. Donc ntango bazalaki na vie, toza kotuna baquestion. Question. Donc omoni mpe totuna biloko wana nde toyeba. Alors bana, donc OK Jazz ezalaki orchestre na bango, bazalaki ebele kuna. Baveni manager na bango ezalaki vie Manzenza. Vieux Manzenza. Donc Manzenza mutu asalela vie Simaro lettre ke ya suspension, asuspendre vie Na Simaro. autorisation ya Franco to? Bon, bato ya bureau ti okati makambo ya bato ya bureau ebandaka lelo, ebandela déjà kala kuna na talaka na baOK Jazz, bave Manzenza asuspendre vie Simaro. Mais vie Simaro azalaki na orchestre, azalaki azalaka likolo, hein? Chef d'orchestre. Bon, ntango président aza libanda, basuspendre bureau kaka moto ezwi badécision. Bon, ye mpe azali mwa kirébellion na ye, tosala mpena juste mpo azalaka Simaro te, azali mwa azali na kirébellion na ye, azalaki komema mwa nini. Talaka ye azalaki yo mosusu, orchestre eza na poto, mais atikali na Kinshasa, asali album Maya. Maya. Arecrute bacarlito, arecrute bamisi. Asali mpe asali carton. Asali mpe carton. Donc ya mbala moko te asali yango ya trop. Alors bapesaka ye suspension. Ntango ye avandi na palais, alors baleki na ye bave Joski. Azalaka na master na ye moko boye, vieux Jean Jean. Ntango bavandi, Joski mpe ataliki mutu chef mosusu totikalaka na ye, ye wana. Mais comment bakopesa suspension, batya motu mosusu adirige biso? Yango mo place vieux Joski alobaka liloba moko boye, c'est-à-dire moto adirigeaka musicien aza musicien. Donc bakotya photographe adirige musicien te, esimba te. Donc yango omoni bango tout balandaka vieux, balandi vieux, basali ba bulu na bango, basololi, baza kosolola po bango bazali na babureau, baza kokutana. Oyo aza na oshodi, na na osho kote, oyo aye na car, oyo aye na car, bar etondi, bakutani, babeti, bapangani wana. Alors ntango basolola, bayosala bana oke na bango, bana oke na en tête. Vieux Simaro, vieux Joski, vieux Makoso na vieux Ndombi. Quatre administrateurs wana oyo biso tokuta, quatre chef bango wana. Alors ndenge bazalaka na bango nyonso to bakabola banini na bango. D'abord, mpo bavoyage, moto azasala makambo tu ya voyage ezali vieux Makoso. Soki ovoyage, vieux Makoso moto akoyeba. Soki akende affaire te, vieux Makoso moto akosala. Sauf que bazali na moto moko ya bureau, moto azosimba mbongo, akufa, vieux Rex Lusala. Azalaki na administrateur te? C'est-à-dire vieux Rex azalaka moto bazalaki nini na OK Jazz. Ye moto atonga ndako, donc azali mpena moto azafuta bamisi, azafuta même bavieux Simaro na OK Jazz. Ye moto atonga immeuble tomonaka inde 3, c'est-à-dire pire bato ya Franco Rex, mbongo asimi ekoti, osala tia, tonga ndako esila. Alors ntango vieux Simaro longo, ye mpe moto akontinue so na biso, abanda kofuta bavieux Simaro. Lelo vieux Simaro akoma patron, akomofuta lisusu biso. Oyo mbila mpe nabwakaka, tala poche ya vieux Rex eleki kilo, ocomprendre? Azaka ti lelo? Akufa, akufa. Ata tokomi na bana oke na biso. Bana oke na biso. Voilà. Tokokoma wana. Donc vieux asala makambo na ye. Sikoyo baadministrateur babandaki koévolue, baévoluaki bien? En tout cas baévoluaki bien. Bazalaki na contrat ya brasserie ya Bra Congo. Ntango basali banzembo lokola baPatrick Mangasa, bazali mpe na baprésident makasi, bavieux na biso baPatrick Mangasa, ozwi ba Solo Patrick Mangasa, il paraît, malgré masolo, mais grand parolier mpe. Te, azali couturier. Yando koma te? Bon, akoma te. Nga place akuna, ngai eloko navandi pembeni na vieux nsima oyo nayoki kaka vieux nsima abeta biso maloba nesi Tedi Kinsala. Ye moto apesa nzembo oyo ngoka yoka Tedi, engonga Nzambe eza kobeta. Donc Tedi Kinsala moto aza kokoma mpona monanga place vieux nsima asomba nzembo te. Ye moko akomaka. Akomaka ne, mais aza kosolola mpe na bato mosusu neti baTedi Kinsala. Nayebi ke boye moko aloba na biso. Donc c'est ntango azalaki vivant, aza koloba na biso makambo mosusu. Faut toexpliquaka mpe bato ebele bavanda na ye te, mais bakoma koloba lelo kiye, donc neti kaka mwa genre, voilà. Voilà. Sikoyo ntango baévolue, orchestre ke na Poto. Bakendaki ya Poto ya liboso, bazongi na bamusicien. Alors ntango bakende so Poto ya mibale, ntango Olivier Timanga ayaki, bakendaki komona ba quatre solistes: vieux Sadam, Olivier Timanga, vieux Géri te, vieux Géri te, nde bavieux Géri atikalaki. Bakendaka na mwa groupe ya bato moko, bakomaka kuna, producteur nde moto acompliqué bango, babeta bandule, bafuta bango bambongo, bamise bozela. Vieux nsima lokola azalaki nde mwa sho makambo ya mbongo, mpo alingani makambo ya Poto te, atelemi producteur boso kofuta bamisusu nsima, apesaka na mbongo na ngai. Boyebi kaka Poto ndenge ezalaka te. D'abord bavieux na bazali kaka quatre vieux na te, mpo bavieux na biso mosusu balokombe bazali, bayemba cabinet moli, bavieux Diato ebele bayeba. Bavieux Diato te, grand chanteur, ye moto ayemba nzembo na bokopekisa ngai bangi ye etikala, mais azalaki pire petit ya vieux Simaro. Donc akotaka mouvement mpona vieux Simaro wana. Ndenge vieux Simaro aexpliquaka biso, nde bavieux baza na Poto, baza bavieux ebele base, donc batikala na wana mikili. Batikala bango tu na Poto. Nsima azonga ye moko. Vieux Simaro azongaki ye moko. Ntango azongi ye moko, bato basalaka, bayosala vieux kovanda boye te. D'abord moto ya Mbunda na biso mo aza na kitambo ya na Thierry Sente, Blaise Mbonda. Blaise Mbonda. Ye mutu bapesa mwa baidées. Bato batialaka de trois musiciens: Gode Dawa Lusamba, aza na OK Jazz, aza chef mpe na OK Jazz ya Emongo, na Blaise. Ntango baye badonateur baye, donc ntango wana ye kota bana, ngai nakoka vieux Patrick Mangasa na banini, na banzembo patron boyeboye. Ngai nakotalaka bana oke, nakota vieux Patrick Mangasa, nakabelaka 20 $ te. Oko parce que baréalité yango, mais nakuta bato oyo baza kosala orchestre wana, c'est Antolo Ngange, monsieur le bourgmestre. Antolo Ngange. Ouais, ozwi ba Akomi bourgmestre Matete? On dirait ozwi na Matete kuna, tozwi Joki Sisi. Bato bazalaki tout na vie nsima biso tomona. Ozwi Joki Sisi, ozwi Papa Tendai Kasupata wana, botama jour mona vie nsima tosali Papa Batete. Tete Ndai. Maboko bangi, napesi mbote wana munanga me oyebika so. Masolo nde masolo. Donc ozwi Papa Tendai, ozwi Papa Basho, mobali ya Bitilix, ozwi Papa Ndongala. Wana bato ya nsima wa. Bato oyo bazasala mouvement, parce que tozobeta na Baoba, tobeta na Wileri, na Mogilagila. Donc baceinture wana, donc bavieux bazalaki mpenza, donc. Ya wana soki bosala bana oke na biso. Quand tosala bana oke oyo tosalaki na vice maa, babengango NT. Elingi oloba nini? Bana oke, Nouveau Testament. Voilà. Elingi oloba ke na kati ya ndako ya paka, okoki kokuta mpe mwa ordinateur ya sika te. Okopa na kati ya ndako ya paka, okoki kokuta mpe donc mwa modernisation. Mwa modem mpe ya sika. So bamodem wana ekaozala biso bajetu bas, balos manoka, hein? Donc biloko ya sika ezali biso nde toyake na. Mais esalaki séparation te na baoyo ya Poto? Te, ya Poto batikalaka na bango kuna. Biso toyaki kaka ndenge mpe toyebi, alobi na biso to accompagne, asala vie en rose, c'est-à-dire orchestre ya toloba biso orchestre na bango emeli moke te. Vendombe balingi ne Poto te, Vendombe azongi. D'abord Vesema azali guitariste, Vendombe aza chanteur. Taka avantage ya guitariste na chanteur, mouvement ezwi susu poids. Barecrute mpe babiso ti bato tokutana, barecrute, tosali Dia Fox maki ezali nango na Yole pa Mama Jeanne Mbole wana, mwasi afesi moko aza na biso, baloso badonateur baye bapesi nini. Premier concert ya bana oyo wana tobetango epa Vangu Pezo. Vangu Prezo. Akufa, kumisa Vangu pesa, hein? Vangu Donc, Prezo na voilà. biso lokola. Akufa, toti premier concert wana, et puis bayozwa na vie na biso Modeste Modikilo, lelo aza patron, aza directeur na compagnie moko boye, donc eza na bakomba baanglais, claviériste azaiko. Donc ye tosalaki na ye, basala recrutement na bango bien. Alors tocontinue mouvement na biso vindo mbaye, baévénement oyo tobanda matisa vie simaro, tobanda na 70 ans, producteur Yves Kambala. Yves Kambala. Tobeta 70 ans na Grand Hôtel, esala plein CD, etekama, bilongi na biso emonani na Poto, bamabala Poto ezongi. Oh, ah, twana Kongo esengo efutelo bayekomaka makambo esengo. Suka. Donc ematisi. Ematisi orchestre, fallait tokende Poto kutu, mais baréalité mosusu namona bapoto yango. Ah. Réalité nini? Ah, tobombaka te avant opanza. Tongi toke Poto na bana oke, mpo bakendaka déjà bapoto, mais na groupe batali mpena mpo ya tochanzaka style ya bana oke. C'est tandaki bana oke, mais kilofumbo eza na kati, kisebene mpena. Donc bajeune bayebi na masebene ya olo tozalaka na moto moto ekomi mpena. Donc bavesi maoka mpena, animateur azobwaka mpe boye vesi mao moko so président oka elengi oyo bilenge eza na bawenge, babelela JB, bazobelela Wera, mais atala mpe babwaka vesi mao. Donc vie mpena azalaki mpena content nango. Tobeta 70 ans ya Yves Kambala, eleki bien. En tout cas masolo eye tokomobeta na Bibwa plein ya kosakana te. Kinshasa moko te moto azosala makambo wana Bibwa. Alors tant tobeta na Bibwa, place bamasa mosusu baza oya wana, donc bato to ebele baleka kuna, po ifo olekaka bamona so balimoni to vie na biso bantsoni baleka. Moto alekaka te, papa chéri na Quadra, bato tu baleka. Ebiso oleki kuna, oyembi mwa epakolosi na yo, donc donc tobeta babibwa, ekoma osimba je mati bavoyage mpe koma oya. Tokomi na makambo ya Poto, tokende eza makambo eseleka Kongo mpe ezochange nango. Ifo tokende Poto, naloba ngo parce que tofa tokende Poto okese mabana oki baponi na Poto wana, baponi biso kaka 4: Jetou Bas, Gode Mayala, Eping Nzube na Aime Mulenda. Sikoyo tokende Poto, bachange biso bakombo. Donc neti nga nazanga moswahili boye, nazwa komba bakongo, kombo nanga sans susafu te. Nazali na devoir, ifo nakanga ngo na mutu. So adresse navandaka na avenue Mama Emo numéro 50 na Monga Fula, fo nazala ngo na mutu. Sansu. Bapona sans susafu, kombo na nga ya nini awa, se mpe kombo ya nani yango. Donc. Faut tokende poto 4. Bavieux bapesi bute, bapeti baza. Soki toke poto na 4 na vieux nsima wana 22, toki loka 6. Soki tokomi na poto, bato ya poto bakozala, biso toyeka na kisika na biso, bango bazala kikala na bango. Ok, kikala nde esalaka kisika. Donc tosangani kaka, tobesaki, ezalaki mouvement na bango, toza kaka, sauf kaka bapoto bamisusu na bazwa mikanda te, na motu bazwi, chacun bazwani mokanda, ayaka ne kutu 70 wana kutu tozalaka na ye. Bavieux na biso bakoma basamango wana bayaka fe, tokende bongo. Bon, tosala makambo nyonso tokosala. Producteur apesaka ni mbongo ndambo, vieux na biso Yves Kambala akomisi conseiller moko ya nini, apesi yo mbote. Donc akoma administrateur ya Stade de Martyr. Voilà. Apesa ye mbongo ndambo, etikali ndambo, biso toala banjala ya poto mpe fo tokende na poto yango. Vieux Simaka alobi: "Ngai nakoki poto te, fo asisela na mbongo na Kinshasa." Jour babe mbongo ezoya, mbongo ye te, fo tokende Interpol, ezalaki na haut commandement, fo omata likolo. Vieux abi akomata te, fo basisa mbongo. Interpol elongwa na Interpol, ye ntina Isange 231, basala vieux nsima ngo makambo nyonso tu wana. Jour kaka ekomi mbongo ezoya te, tokende boye na ambassade. Biso tokebi ambassade ya France wana, eza kota nini awa te. Tokoti na ambassade ya France, tokuti bamise mpe ya Maison Mère, toyambani ado bana rendez-vous te. Oyike voyage apo te, ekende te. Vieux Simaka boya so namona bato bazokweya bakao bangulu. Aboya mpo mbongo ya te. Sadi aswaki mbongo ndambo, fo basilisa ndambo, abi fo so tokomi kuna, bapesi ndambo. Vieux Simaka boya awa ti namona frère moko akoma nani, akoma tradi, babengaka ni bato basala. Voilà, komo ya Kim, leki ya Yves Kambala. Zongisa siko mbongo ya bato bangulu. Moto ya bureau akota makambo yango, biso bamise tomemi bato te, moto ya bureau omema bato. Et puis vieux Simaka apesa chance wana na vieux Ndombe. Vieux Rex alinga akende na mwana ni moko, Pepe Ndombe alinga akende na mwana ni moko, mwana moko mpe kutakisa akenda na ye, Bob 6 étoiles, akenda ni mpe mikili. Ye nga akende na mwana moko, ye moko. Vieux Simaka atiaki deux neveux na ye okopa, atiaki deux neveux, bachangeango mpe bakombo mosusu Hydra, okopa baréalité nduni ya misika. Sikoyo poto mpe esalama te, okenda na bino? Tokenda biso mpe poto te. Balendisi biso kaka na baprière te, mpe aboyi na ye. Bamasa biso koko baza mpe faible, balongwa mpe baorchestre mpoka voyage ya poto eraté. Toyozwa bacontrat biso, toke baGabon, toke baGuinée, toke esoulage kaka. Bavoyage mosusu tokendaka kutu mwa toke tovoyage boye, tovoyage lobi, omwa totikali na palais ya mama leka, vieux akufi, omwa vieux atikali biso, tovoyage sans Simaro, tovoyage biso na Pepe Ndombe. Donc eza bana oke na biso yango lokola NT wana ezali Nouveau Testament. Yango moni même na bana oke oyo yanga natya kaka bana oke NT, Nouveau Testament. Bana oke mosusu bakomaka Manda Chante e bana oke. Manda Chante, bana oke. Bana oke mosusu bakomaka bana Odemba. Bana Odemba. Okopani babana oke. Ya Odemba wana, nani atikala responsable? Boya Odemba batikalaka bongo na zubulu zabala ti, c'est-à-dire balingaki ntango na Odemba na ezalaki ndenge nini, ngai na otya ngola na ye, nakuta bana mai nyonso tozali bana bana oke, po makambo esalamaki, ngai naza na Lwanda, naomona wana babilili. Ntango toye, bon, nazali mpe na mwa je moke ti oyebika, c'est-à-dire je nakoka louer instrument, nakoka futa eloko moko boye. Tozwi place, tobeta na nzela mai, tomosala plein, nazwa deuxième place na Matete, troisième place na Beau Marché. Tomobeta na semaine moko trois fois là pene ezokota. Alors eloko nyonso eleki, organisation eza te. Tobala mai mosusu tu bavieux na biso mosusu balingaki kaka esi tobeti, tokaboli kaka mbongo mbala moko wana nini, mpo bavieux baza bayeba noir fort. Alors mpona kosala eloko lokola musique, fo mbongo ekesi ezala, média ezala, radio elaka, botourne mwa publicité, mwa banderole. Bamasa balingaki bongo te, bamasa balinga tobeti, tokaboli. Mais nayo osala sikoyo on dirait, oh, mais nga déjà na kati ya bana oyo, vieux nsima oyo nasala album nanga Tel père tel fils. Okopa nasala album déjà ya 9 chansons. Bon, natie baénergie nango ndenge nano dépense trop, bana mai balingi kaka tokabolaka to eloko eleki tika eza te. Otiki bango? Natiki baplace oyo tu bakoma kobeta wana, tokendaka kuna, tokende pa vieux na biso nani, vieux Adu. Tokoma kuna, condition eza kuna nde nini, c'est-à-dire bolingi bobeta miziki boye na instrument bino moko, opani boye na instrument bino moko oyo bamatisa bino ata masanga, bakomatisa masanga te. Donc bino bobetaka na cantine. Cantine, c'est-à-dire soki okenda na terme moko abie pourboire. Alors place bobetaka na batya tole te. Batiani so mbula ebeti, borater. Alors moto ape bino mbongo instrument, nalobi akobimisa lisusu. Alors musique ya bongo ezalaka te. Moto ifo atalaka liboso, fo tala carrière. Bon, alors otikali na titre wana ya Bana Oke. Oui. Nouveau Testament. Na recruté bamasa mosusu, na bamasa mosusu toza wana Bana Oke, tozala bango ti lelo. D'abord mwana vie nsima oyo moko aza na orchestre nanga, tobetaka, naza gaucher bassiste. So esalaka o ndenge nini? Ata tobeta mwa masolo yango, mais nalingi quand même obetela biso comment tu as ressenti lorsque omonaki vie nsima azotikela Manda Chante orchestre. Esalanga mabe. Yango nalobaka, soki nga nazali na Kinshasa, balinga batikela ye te. Soki nga nazali na Kinshasa, balinga batikela ye te. Likambo nazoloba maintes fois na baémission, même Manda ye mo place azali, ayebi ke nga nazaliki ye na makambo wana. Ayebi bango mpena très bien. Balinga batikela ye te. D'abord bato kaka ya bureau balatisa esprit. Omoi batrace yango ezali ndeni, bamakambo wana ezalaki Manda, Lambio Lambio, Chaka Congo, bazali basoda ve nsima oyo. Artiste moko aza na danger, il faut kokota na babureau ya baministre, il faut kosalaka boye. Bango bakendaka kendaka, babetibeti baporte, comprendre fe, babeti baporte epai baministre mpe bakonzi. Tokufeli be, tosali likambo, babimisaka mbongo. Soki mbongo ebimi ebele, mbongo ebimi ebele, batali banani batambolaki ti famille ya mowei nani. Bon, tolongola mwa pourcentage wana. So ebima 120 000, bolongoli mwa 15 000, bopesi famille ya mowei. Oyo etikali, bando okabola, bando tala bachaîne ti bando okita chaîne kingani kingani kingani. Basoda bazalaki, bakenda kobeta baporte. Preuve ane, bomona ye mosusu, moto mosusu Chaka Kongo ndenge aleka nga nakende kuna, nasali trente. Donc coopération ezalaki bongo. Alors tellement bato ya biro bataliki, ah, Manda azali encouragé côté wana. Ye bando otambola. Donc atambola te ndeni ye azala makele bawenge te. Donc ye azali encouragé côté wana, il faut tozala na ye lokwa fi asi atiki po fi atiki nede ya musique. 80 ans, tozwi guitare, bapesi pa chef de l'État, tiki tia tiki tia tia tia. Ifala atikaka bana maye bakende yango. Bato ya biro baye nango, bayebi na idéologie ndeni vie eloko ozovanda seme totya kumu azala na mpo ntango abafonctionne yo bakozwaka epakolos. Ezali wana bula ndule pena te. Eza na ndule pena, bula ndule te. Bazwa epakolos okase mpe azali gentil, fa tutaka bana mai nyonso te. Et puis likambo wana esalama, bayebisa même ni musicien te, musicien moko te. Oyo toyaka na conférence wapi na Milton, bamasa mpe bakei, oyo bazangaka transport mpe baye te. Mwa 3 misato bazalaki wana, eshokaki bango. Taka vi abeta pene eloko wana bi. En tout cas bajournaliste bazali ya ebele, mais bapesaka mboloko charge oyo akoka komema, bapesaka mboloko charge oyo akoka komema yango. Pourquoi apesaki? Parce que makoloni eza moke, akoka komema charge te. C'est-à-dire bamaster bakoka te, baza baincapable. Ok, biso tobeti na bana oyo kena, tosali oyo tokokosala. Via beto accompagné ya Rose, amoni mpe bamerveille yango. Toyebi vie Simaro azali vie Simaro, mais orchestre mpe evanda ezalaki babiso. Tobeteli 70 ans, tobeti 75 ans na ye na Palme Beach ya Thierry Kabamba, moto asalisaki yango. Tobeti 80 ans na show bisali, tosali jubilé na ye, tosali nini. Donc accompagné quoi. Lopango bakenda kobeta kuna, bazwi coupe na bato bamemaka babiloko ya bakisi, bazwaka banini bongo, babiso bamisusu batie bulu wana. Sikoyo viatali boye, c'est une bonne idée acd ti. Mais nalekaki na émission mosusu na oyo, nalobaki wana ke maloba oyo vi alobaka, vi azali danger na bacassette. So alingi osalika moko ya bomba, atieni na cassette. Se bolingi oswana na ye, asaleli o cassette, atindeli o cassette, oyoka makambo oyo alobi na cassette. Po nini te? Cassette avie ezali, bokozela vie makoso. Cassette avie. Oyo alobaka na cassette eza makambo mosusu. Oyo aloba na cassette wana, nalingaka oloba, mais vie Makoso ya kufa ya poto te. Jusque là tozaka na chef moko, vie Makoso. Sikoyo Manda abetaka na bamusicien na ye to azalaka mpe na bato mosusu ya Bana Oke? Aza musicien moko te ya Bana Oke, à part petit na biso moko ya drummer. Mpona moni mpe aloba likambo yango to petit na biso ya drummer Ange, aza mwana Isangi. Ngai mpe kaka moto nakotia na orchestre okopa. Déjà na Bana Oke toza so na trois drummer. Ange nanga moto nakotisa ye. Kaka ye moto akenda na Manda. Ye moto akenda na Manda, okopa. Donc na makila mpena. Bon, en fait nzembo nini? Est ce que ntango banda oya répétition, ayebaka banzembo ya papa Lutumba to te? Manda aza na nzembo moko tayebi ave nsima. Tika na bweko, tika nano bo baotikela orchestre nde yo oyebi nde banzembo ya moto yango. Batikelaki mpo na courage wana. Nayebi soki aza courage ti lelo azolia nango. Botikeli parti na vivre na cope na ye. Mpo mutu to nga mpe nalia na kopa, naotobeta na Njili awa, natobeta na Njili samedi ya le 15, nabeta na Njili, nabetaki matanga vieux na biso moko akufai na mikili, Vemi José, donc condoléance papa na Ilu Godard. Tobetaki kuna, akufai na Angleterre, baye okunda ye na France, c'était le 15. Nga nabetaki na Njili, bana oke na biso wana, tobetaki na Njili, biso tu bagode, baepine, baege, tobeti na Njili, tosilisi bona bon Njili yango. Okenda mpe mabele ya manda. Ah. Okenda mabele ya manda. Mabele ya Kongo, nayebi na koti mpe Njili yango, na bandi otambola mpe nake kotala master na nga mpe akufeli mwa chef d'orchestre Fally Ateli. Atele. Natali ye na passe mpe bajournée wana, donc na bona betana mpe batour na banganda ya Njili, eh. Nake na nganda Njili, nake na batamboli ba Facebook, natembi banganda minene. Bando oluka manda jante oyo to. Te, natamboli ata kaka biasa ya Njili. Mais ntango naotambola bongo, album oyo nakuti ezobetama kuna, nakuti Pepe Kale moto aobeta. Nakuti vieux Bozi, Bozi Bozana, donc Anti Choc moto ezobeta na bana oke. Bon, nakuti te parce que nazotambola ti Oyoka. nde musique ezoleka na banini. Donc en tout cas, ndenge navandisi, ndenge bazala fier na Njili, natika kokala na njemba manda mpe na Njili te, nayebi na njemba manda na Donc Njili. bakenda fief ne azala na manzaka te. Te, bon, nayebi te, ye epaka afanda so ebe na emsa azala akoma mwana Lemba, no akoma mwana Lemba na nini na babengaka nini, sepe motel. Motel. Emo aza na Beau Marché, bon, nde nayebi kaka aza na motel. Aza so na Njili te. Donc mais natika yoka njembo na ye te, nakokaka bana oki mpo bafela basali biso. Apparemment bino bo bareo te, ye batikaki mama courage, mais ya budango mabe, ya budango mabe. Aloba vieux Simaro na suka amonaka mopeti ya confiance oyo akokumba masolo ezalaka kaka ye, yango vieux atikela ye bo. Onde bino bobanga otuni mpe baquestion. Natuna ye awa, natuna ye awa. Réalisateur nanga bazali, natuna ye émission wana mpe pichu okotia ata mo extrait wana. Oyoka Basiliko ayoka réponse wana. Naomata émission mosusu, est ce que oyebi ke vieux Simaro, biso tova kota bana oke nano namona teki tosali yo obo tosala nao kisi moko boye mpo tokobeta kuna lundi, tosala kisi moko, tomona yango te. Vieux Simaro azala kisi eloko tukute pa vieux Simaro, tosambela fort na orchestre wana pa basango ya Notre Dame baye, tofukami, tosambeli, tosambeli, c'est-à-dire biso mo bamusicien kisi elaki te. Sikoyo mona ye momanda alingi na TV o neti mokomosu aleki na Karibu noka o te, vieux Makoza asali bo te, nakoyebisa nakenda cimetière vieux Simaro, totinda kake, totinda kake. Batinda ya likake. Batinda vieux Makoso kake, est ce que eza na sens? Bana musakulu tusima o akende obeta. Mpona moni onde trois fois nde nalandi baémission, bato babenga nga ti landa télévision boye, ata ekutinga libanda, soki aleki ka bato babengaka nga, otindaka, botindaka akende. Ati na vieux Makoso kake. Nayebi te. Yo solaka na vieux Makoso? Vieux Makoso nasola na ye. Ayebisaka oni? Sesani wana eza badistance, wana distance publique, bakama nini ti badistance batikaka to problème eza ke tosala nde mosala, asala nde andeko na biso, asala nde boulot na ye pepele. Déjà tomokeli ba 3 ans na bandambo yango batikali orchestre ava vieux Simaro akufa. Aba ifo basala rotation. Te, wana ye moko moto aloba yango, charge nde eleki ye moko moto aloba yango, c'est-à-dire il faut azwa nde kaka. Atikelaki après. Asala kaka 10 titres te, nga conseil kopesa, asala kaka 10 titres te, akosala ata mwa deux chansons, abimisi nano, atya couleur yango ebima. C'est vrai kaoyemba ne kisimaro na ndenge ya kimanda, ça va déjà. Nga mpe nayemba yango déjà kutu kala, na esala pene fort, nayemba yango bafaute ya commerçant. Neti nzembo? Faute ya commerçant. Betan betan. C'est mystique, ndenge abeta na version oyo biso tobeta wana vieux Simaro. Version wana kaka esala plaisir na bana poto nyonso balanda biso. Ima ima e ima ima yeyeye, molingo pasi yo, maloba ya tata liboso akata motema na mbeto ya lopitalo, ayebisaka ngai boye: mwana, soki vérité eleki mingi na monoko, bakoya kopenga yo epanzamaki te. Mwana, soki kokelela eleki na la vie, bakoya kobenga yo maboko makasi ye. Mwasi ya mobulu afandaka na libala te o, suka ya likambo se baboya ye. Niongo ya pongi, suka se ofuta. Kakera abongaki se na ndako ya Baziliko e, okopane lopesi wana bafaute ya tona oya na guitare, parce que faute ya commerçant mosusu toyemba kuna, tolobaka partie mosusu vieux Simaro atiaka wana badisque te, mais biso toyebi yango. Kota alobaka mobali aye koboya ngai se ntango naboteli ye mapasa na césarienne, naniokwami ngodo. Ok, na disque eza te. Bon, biso mosusu tovanda ndenge nde toyebi baloba wana, yango okutaka badisques na biso, voilà. Voilà, mais c'est quand même intéressant. Omoni ke nayebi mpe mwa bien quoi. Oui, mais opalolaka déjà ti? Na palo sikoyo, style nga nayembaka mingi basalsa. Nga nakendaka mwa misike ya mwa libanda. So otali clip oyo tozolanda, eza El Manicero, chanson epesa mwa mbongo. Yango wana nabwaka baprêtre lokola bavela so, ba Jonas Mokamba, le patriarche Jonas Mokamba. Donc namoni ba fi na biso, baatanas Matenda, bamaître Mbuyu, Mbudi Nature. Donc moni napesi bango bambote, bavieux basoutenant disque wana. Est ce que bayebisaka okoka na vieux Ndombe? Vieux Ndombe nde moto atikelaka makambo pouvoir. Pepe Ndombe Nzulukable, Papa Tendresse, yaza babengaka Mbuma Elengi ya bana oki, mpo album ne ya suka ngamu nasala yango, album ya Tendresse, suka Tendresse. Tomisaka nzembo moko ya promotion, Patrick Egoyo Njeta Mbila, donc. Nalonga na lofombo mpo nayebi kotia eka en premier point, bamosusu batika. Te, kotia na premier point te, mais lobaka mpo mosala yango ya presse lelo tosalaka te, mpo lofombo nayebi ntango bamisaka ye maire bassiste sera babralima wa basala bane ti lelo ti bosala biloko na bino, soki mpe bandula award bokontraka so lofombo te. Lofombo aza grand. Biso obengaki coach, biso tu bagiza tobengaki coach, na bachanteur babengaki coach. Bolobaka de nature na ye nde alingaka nde mosusu kolobaloba biloko ya bongo te. Aza mpenza grand, parce que même azoloba te, badisques ebele azobeta. So otala badisques nyonso tozobima, eza asiste Lofombo. Lofombo moto abeta album affaire wana ya nini, batila mwina Lofombo. Soki epa Wera kuna, baalbum ato Lofombo opa babiloko ya bo moto azaka na actualité, eza te kazeka kaka tout. Babalisi azali babetaka bien. Napesi ye kaka mbote, coach Gode Lofombo. Napesi Gabi Bigafe, prof, ye mpe su prof. Gabi. Libre. Ye aza lokola loko akanza, alokola loko akanza babassiste. Donc po oyeba. Voilà. Donc ye napesi ye mbote. Donc nakopesa ye susu nani, baise mosusu nini, voilà, Shadow Bass ya Quartier Latin. Donc wana napesi Shadow Bass wana, bapangi tosalaka te, bato bayebi. Nakopesa mpe su Tosha Fulakanda ya Viva malgré tout. Viva yango ezaka Viva yango mpe komi lokola biso bato kuna babenda singa koto babenda singa. Apparemment soki leader akufi, orchestre epanzana. Ouais, il faut ezala ndeni, tozala ndeni esprit moko, tozala ndeni epanzana. Ma ya biso epanzana te, ya biso nde babotola biso ya kobotola. Babotola bino, botiki mpe babotola bino kaka orchestre. Mwana pena oyo auti aza illégitime, mwana pale te, babotola bino kaka bongo. Babimisa kulu na fort bana bongo kaka bana na famille, bato batie désordre akosala, donc bayo troubler kaka foyer quoi. Donc voilà. Voilà, alors nangi na expérience oza nango, so oyoka mpe musique ya lelo, musique ezobima mabele, analyse nokosala musique yango, soki mpe conseil ezali, opesi kaka. Bon, musique ya lelo ezango bien na vitesse ya technologie eza développé. Ti tozolala boye, bamisi telefone boye, tozolala boye, Given 4 oyo, tozolala boye, Given 5 ya monsieur Gile. Donc toyebi te mwa mpe bongondo yaniki mosusu abimi ya Given 5 yaka ndenge technologie nde mpe musique ezo développé boye. Musique ya lelo eza bien na actualité, mais soki ekomi na live nde ekoma problème, eza trop machine. Mwana mpe bato babeti te, moto aye kaka ayembi na tares. Déjà biso na Kinshasa towana manque ya bainstrument. Chanteur azoyemba na terrasse na Congo, namona kaka ondire akone congolais masala yango libanda, c'est-à-dire azoyemba da micro eza na effet ya taresse, donc. Bamusicien na biso mpe baomoyemba bongo. Donc na moto bayembaka bongo na studio, mpo na studio nde ezali na kati ya programme nde ezali, mais na live kaka. Ozobaki baza plus studio. Baza trop machine. Machine qui live ezala. Yango soki bango na live, omona makambo babeta kuna ezalaka te. Et puis bason mosusu ezalaka na ya bakati, eza bason moko eza mpenza wave te, eza bason basali kaka mpo. Donc problème. Problème na balive. D'abord eloko ekangi mpe bavieux na biso ya kala kati, parce que likambo ya timing nde tokomi na ba 3 minutes, message na bango eza kaka boucler refrain moko boye: "Oh Jansi Congo esengo, Jansi Congo esengo." Kuna bobakisi mbala moko Jansi Congo, boucle kaka eza wana, c'est-à-dire ezotourne to wana kati ya carré. Ok, il s'agit ya biso eza kobeta mena lisolo, momia na autaki boye, aboyi mobali mpo akoyi mpiaka mobali, voilà, ezwaka sikoyo mwa nini, différence eza bongo. Yamoni bana différence. Lelo mpe koma banorme ya international. Bon, tokende kaka ndenge ezokende. Ngai nasala kaka effort kaka ya kala nde ebunga te. Bavieux oyo ndo bakoma osila, bavieux na bakoma okende fulame, ezosila. Bon, biso mpe ntango tozali bapère na biso, tozavanda mpena boye, oka mpena père azoyoka mpena kaka nini, ekoma mpe na moment moko boye, tongo mpe bapère mais. Nayoka Fally boye, bamisu babimi mpe ya sika ah, père, yoka musique okaa biso Fally, mwa tokomi na bapère po kala trop te déjà. Eza mpe ba génération, hein? Génération mpe lisusu, ndenge olobi wana, donc. Mais apparemment mpe génération yango bazopuise kaka na musique oyo bino bobetela bavieux Simaro. So olandi neti Fally azongisi Jaloux. Wana eza omoni motie azongisa bongo, c'est que ayokaka mingi, ayokaka kotala mpena na encourageaka ye. Donc félicitation na yo du Cap Aigle. Donc félicitation na ye, parce que ayokaka. Eloko eleki koyoka eza te. Soki ozoyoka mingi, okozala mpe na baidées mingi na kosepela. Kutu ndenge aza nabeta ata rumba mwa tika, abeta na rumba mpe na OK Jazz, babetaka so na kiFally. Wana eza mpe fier na biso. Omoni nzembo mo Fally abeta jeudi soir, soki otali na album na nga, abeta Faute ya komelisa. Were abeta yango na prémisse, ayembisa Bouton baka na Faute ya komelisa. Alors nga mpe nabetaka yango avant, nayebaka mpe te Fally abeta. Nabetaka yango na nzembo moko boye, nabetaka na Faute ya komelisa, mais na baki R&B, mpo na studio na travaille, nazala bapetits na nga moko boye ya sika, mpo bazalaki sika, nga aza kaka kotya dose. Donc tobeta misike, machine azobakisa baguitare, nabakisa balabi, ezwa mwa couleur moko boye. Donc naza na Yanik Asiko na Galtier Sokolo, baingénieur ya sika babima na chasse yaka barecherche, donc. Il faut travailler toujours. Ouais, il faut travailler, il faut travailler. C'est au travail boye ezalaka bien. Alors différence ni ezala entre odemba na rumba, parce que bato mosusu peut-être bayeba te, so babi odemba, bakanisa. D'abord musique congolaise nyonso eza biso tokoma lelo so ya rumba. So olobi o musique congolaise, batali kaka ndombolo. Ok, ndombolo eza tri, bakangisi yango, ekomi musique congolaise. Différence ya odemba ezani mpo odemba ezalaki différent na Fiesta. Franco nde mokolo odemba. Odemba moto azalaka vedette, guitare ami solo. Na odemba moto ayokanaka mingi eza Charlie Charleson kaka o moko moto ayokanaka mingi. Donc il faut yeba kaka ndenge ali, mais soki oyoki bamusike lokola kuduro ya Bangola, moto akokaka grosse caisse na guitare basse, okano makambo mosusu kaka bu bu bu, kote mosusu babengaka techno. Mais odemba eza kaka po evandaka be, faut Charlie, quatre guitare, guitare basse, guitare accompagnement na misolo. So ntango bafaible ekoma, moto asalaka rôle nyonso akisebene eza mi-soliste ye moko. Sikoyo titulaire abetani kaka bakenti mwa différence yango wana. Alors koyemba nango, bayembaka te ke première voix, deuxième voix léger, quatrième te. Bango bayembaka kaka deux voix et puis bayembaka mingi na baunisson. Bosentir ke wana professionnel, makambo ozobana bamosusu ozo abiki na fai bakoma, parce que c'est quand même. Okoma oye kaka bato olakisi yo ti eza nango simple, tolakisi yo na Kofi vi na biso kwata ngaka obeta Kofi chante lutumba, hein? C'est-à-dire twana bana mai te o te boye, mpo Kofi akoma kosala système bala kaka ye kaka la ai bakangeli la na la, mais bamasa oyo bayaka mpendaka yaya ndeni ato ate moto obeta na mai ya mais vie ndenge azoba. Abenga bino botravaille na ye? Te, c'est-à-dire bamasa nde bazaka koya. Oyo ayebi kaza na masa nde na bana oka eti nga masa na mo ayaka na flash, ayebi na yaya ndeni mai yango tokobeta yango ndeni yo beta yango nde bobeta betenga mai ya. Donc wana ezalaki mai ya te, mayo na ndenge na bango. So nayebi seke tobetaka mai, efokanga capodas. D'abord bastyle OK Jazz ebetaka bacapodas, okangi capodas, obeti mi. So place soliste abetaka na se, place vieux Simaro abeta mai na se, ntango nazobeta yango ye mo mwana mai mpena oki ayekoli, ekomi na rep mokolo bakei mpa bafandi na rep te mai awa nobetaka Kofi mpe nagangela basa boye mpena oyo mpena mwana lingwala vraiment, talaka mwana lingwala bonde obeta yango okopani eza po atunaki. Atunaki. Batunaka kaka nga bukana te so nangi nabeta nini mo nakenda mpe pa masala misusu Jino liakiti de ya Fally ya kotonde nzembo tokabeta na sol boye boye nayekoli ti. So via komoyema mingi na la. Via komayemba mingi na la, via ayemba mingi na la na do. Wana spécialité ya Kofi. So otali via so verki so yango bete saxo yaza mingi na mi, moto aza na note ndenge oyo apréféra. D'abord bacor, donc ndenge nga mpe nayemba, nga mpo nayemba bien faut naza na mi, ocomprendre, mpona ebetaka babiloko na nga moko. C'est intéressant. Voilà, je crois que vous avez eu le temps de savourer avec Basiliko, mais Basiliko, c'est pas projet d'avenir, ça nini. Baprojet ezali ke. Sauf ka makambo ya bacovid oyo moto elalisi biso, mais grâce à Dieu nazalaka basilique, mwana Nzambe, combattu mais jamais abattu. Po toza baconfinement, ba 21 bokati musique, mais ngai nabetaka kaka. Donc neti le 22 ana obeta mariage ya Maître Lops Molopo na Gramalik. Donc taka mariage kuna na tobeta matanga, bana nga mpe koma orchestre bamatanga. Pourquoi orchestre? Babenganga trop na bamatanga. Tozala banzembo matanga ebele, tozala batrahison, bakitikwala, donc banzembo matanga, bapablo yango moni nazwaka mwa bamarché wana trop. Donc tozobeta na to nazobeta trop, nabetaka concert te, bato bakokota biso kala to Nzambe asunga balongola eloko, mais tokobeta kaka musique yango bato balinga, mais nazobeta nanu trop. So nasisi le 22, nakobeta sur le premier. Le premier. Voilà, nakobeta sur le 1er juin. Premier juin. Nakobeta sur le premier. Donc à part le premier, je crois ti na fin ya juin yango mpe nakobeta production. Omona studio mpona osepelisa bana mai? Non, nasala bord déjà, ezali production eza ya Victor Matwana, aza na Italie, alonge de Varese. Donc ye moto akoproduire nga mpona le 30, natiango le 30, ezala le 30 juin, ntango tokutaka jour ya baindépendance. Donc nga nakangi na mpo bapère bazalaka, bana lelo bayebi valeur ya indépendance te. Bapère bakozala mpena baya musique na nga, donc j'espère que ozala wana, omona mpenaki ndenge elekaka. Voilà. Tozala, merci. Mevita Guantanamera, Guantanamera, Waira. Mevita Guantanamera, Guantanamera, Waira. Guantanamera, Waira. Aona kosos cubano. Baltazare, Masimango, Garçon Bec, ya Bukavu. Nainanko. Tonton Baba Mwana Teva. Honorable Mokolo wa Pombo. Jacques Masango Mulongo. Maître Mbuyu, Mbudi Natir. Professeur Lelo. Professeur Emma. JC Umesumbu. Kasharira kwando yonso etsela Satanas. Matenda. Kasharira kwando yonso etsela Sevena. Jipasa. Una noche tet, una noche tendai kasupata. Edisinga Wamba. Yoso yoso Martin Ekanda. Yoso yoso Griffin Luyeye. Isipa. Hey. Sola mama, Mamado Kudimana. Market. Sola Jazo, Clovis Batongo, Galtier Sefo. Ya Emile Bondeko. Esu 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 Sanzoiba. Deborah Atacho. Kati Milambu. Darcy Seboka. Susana Basili. Marie-Louise Isia. Marie-Laure Aminikiese. Son de la Roma, son das corridas, son, son, son. Son de la Roma, son das corridas, son, son, son. Dalbele Chumai. Mario Kakera. Da Cécile Tiwala. Est-ce que vous êtes tous d'accord? Chantez avec moi. Merci beaucoup. Alors moi, bah, remerciement na bao bao soutenir yo de partout dans le monde. Baza mo ebele, esalaka mpe mwa bien. Ouais, baza ebele. Na bandi nano na Céline Mwisangi, donc mwasi ya atelier, chef atelier, donc mwasi ni autaki États-Unis. Donc wana bato basungaka na banda na State 001, c'est-à-dire Jimmy Ngindu Empereur, place azali na Montréal, napesi yo mbote. Donc soki nakiti na Suède, napesi Peter Yambela, sénateur, mobali ya Nana Bwana. Alors soki naye na Suisse, namoni Doris Masamba de Mokuse de Genève, mobali ya mama Ambrazine ya pembe. Ye na tobeta mariage, donc mikolo vi azalaka osipe ye na ye, donc asisi mbongo nyonso tu ye na ye. Donc soki nakiti na Londres, napesi King of de London, Zet Mavuzi, donc napesi ye mbote, napesi Tigana Ntiala mbote. Nakiti na Belgique, napesi Mutuza Kisanga, moto na Nzambe, napesi Suza Nzoiba, napesi Gisèle Pulusu la Grande wana na France, Mireille Lasa Beton, Chantal Ajaba. Soki nazongi na Kinshasa, napesi Trésor Manzo. Liboso na ye sikoyo awa na ville sikoyo, donc Given mena oyo ye napesi directeur Yannick, napesi mwasi ya mokusa aleki taba na nguli kibongela pembeshe, donc napesi Agasi Azama. Elvis napesi, sans oublier Bijou Bamana. Voilà. Merci beaucoup. Je rappelle que toyambaki mpona bino bassiste monene oyo atambolaki elongo na Kondo Simaro Masiya. Boyoki mwa lisolo, boyoki mwa technique, boyoki mwa connaissance na ye. Alors derrière basengaki numéro na yo, hein? Ouais, numéro na yango eza mpenza, nalinga na change numéro. Changer numéro. Nalinga na change mpenza numéro mpo makambo yango ekomi trop. Surtout mpona mwa baguerre moko na batelefone. Bon, nakopesaka numéro, tokende yango bongo. Eza fona banda na code, non, totie na code 00243 et puis totie 946 47 16, 946 47 16 wana mpenza. Donc WhatsApp, ozwa ngai moko bayela Kwando Baziliko, mwana Nzambe. Voilà. Merci beaucoup Basiliko. On est à la fin de cette émission. Vous avez aimé vos commentaires et ça la biso bien. Donc ba commentaire na bino tokozanga te kotanga, ba suggestion, ba demande na bino. N'hésitez pas surtout de nous écrire. Ba numéro ils affiché au bas de l'écran. Alors grand merci na bandeko nyonso baza na mboka 001, mboka ya oncle Sam, je vois la Seda Masala, merci beaucoup Cédric Masala, et merci Alain Ngolela, je tiens ici à remercier aussi, oui. Ouais, ngai mpe na remercier, na bosani Bienvenu Bongolo, premier producteur na ngai awa na Kinshasa, et puis azali na Gombe. Lelo tokutani, plaisir ya kosakana te. Président Bienvenu Bongolo, donc rien à dire. Na Brigitte Lala. Ok, voilà, je rappelle donc aux États-Unis, je vois là Cédric Massala, merci encore une fois, Tabita Tende, moi aux États-Unis à solo, topesi yo merci mingi, merci na Doris Fimpa, Face Lady, Madame Doris Fimpa, merci beaucoup, merci mingi na Clovis Fimpa, le premier British, napesi yo bambote ebele, mbote ebele na Annie Chintu, l'excellence première dame, Annie Chintu, l'excellence premier ministre, elle aime qu'on l'appelle et comme ça, merci, bienvenue Mangwata, Nzoto Iboya Mbindo, merci beaucoup à Picho, Picho Montréal, Picho Montréal, les nouveaux mariés. Dans son nom, bon, Picho, les nouveaux mariés. Mobali Elvi Moulouemi, merci beaucoup. Merci à Bonteke Ridi, merci à toi l'homme géant. Je tiens à remercier le directeur, donc Yannick Bongondo, 4 fois Mobali. Bandeko nyonso boza ebele, moi totanga bakombo na bino nyonso eza te. Topesi bino merci, tokutani na bino mbala nsima na Baziliko, tokoyambe lisusu. Merci, au revoir. Au revoir. Ça, c'est la bonne musique. Mais la Kwando Basiliko mwana Nzambe. Chef d'état-major de Lutumba Simaro Masia Ndomanoeno. Basiliko mwana Nzambe, Basiliko. Voici l'homme. Basiliko mwana Nzambe, Basiliko. Elmani. 07. Elmani. 07. Elmani. 07. Elmani. 07. Paris. Karine Pombo, Business International. Barli, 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 Barli. Baruti, Wapili. Kasharida no shoko empresa Domi. Chez Commerçant Kukuru Chondo Manix. Manix, Pombo. Madolaka eso esol. Batoke koyos koaso. Njitambila. El manicero so es su prénom. Isira nun escuchas su cantaro. Llamaré del su palco. Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Bisapi oyo yaya siko tu bango siko nini kaka kota osabone toi osabone osentir Congo Esengo TV so osabone toyatoka katuka mbala.